Capage TV. Capage TV. Quelle chaleur. Coucou. Eh, quelle chaleur. Bonjour. Salut. Madame. Oui, bonjour. Vous allez bien? Oui, ça va, Gershine. Comment tu vas? Je vais bien. Ok, moi je suis venue juste faire mes cils. Ça se passe comment ici? Betelanga non, natia sac nanga a. Ok, nous avons des différentes poses. La pose classique, pose mixte. Ça, c'est notre tarif. On a les prix à côté et le nom de pose. Pose classique, mixte, la pose race, faux eyes, cat eyes et on a aussi l'activité des brown lips. C'est comme les crayons en fait. C'est pas les micro-chimiques, c'est comme les crayons. Oh, bah comment Oui. bakisa likolo awa? Non, na ba sourcil là likolo. Oh, ah mpe bosala yango? Oui, tosalaka yango. Bosala yango ndenge nini na? Wana baotia machine micro shading, eza bato baconfondre yango na micro shading. Truc shading eza mpona rapidité, bato balinga Bakoka kosala erumela crayon te. te. Oui, esali kaka un mois et puis esili. Voilà. Ok. Sikoyo baprestation esalamaka nde nini? Est ce que moto akoki obenga avant dimanche? Bosalaka to ezalaka nde? Madame, mpona baréservation wana, ebandaka de lundi ti samedi. Obengi bien avant, torecevoir yo, toseli yo ntina baheure wana et puis à partir ya baheure wana, baprix na biso ekomaka kodouble. Tolobaka baprix. Dimanche mpe tofungolaka, mais à partir ya 14h ti ba 20h. Ok, bon, sikoyo mpona bamariés, moto alingeli mosusu bakesala ye ya domicile? Oui, service à domicile ezali, mais vu que moto akodéplace, aza so na établissement, ta fois akende envers yo, il faut kodouble mpe prix. Oui, prix na biso mpe kodouble na baprestation nyonso to. Soki eza na 40 $, ofuta 80 parce que double, opesi na mbongo. Nde ezala so eza 10 $ ebandi 20 $. Bongo. Numéro ya téléphone et puis a toza wapi? Toza na Empire Première Shopping Mall. Soki omati na premier niveau, ozwi na gauche, tout droit kaka, omona moko institut de beauté na biso. Toza unique, donc ntongo okóma kaka na shop wana, otuni, bakoyebisa. Donc okomi kaka na Empire, na 24, na premier niveau, otuni kaka wapi place batiaka bacils awa. Uniquement bacils. 24 coin ti coin awa, basalaka uniquement kaka bacils. Bakomi mpe obongisa biso crayon mpo boyeba bien oyo nde yango ekie molai boye, heho akomisa nga ti awa. Donc awa kaka babongisa, mais lelo na yo osalaka bacils na nga, olakisanga place na. Madame, numéro ya telefone na biso: 83 17 22 735. Ok, répétez lisusu. 083 17 22 735. Ok, merci. Bolakisaka sikoyo place oyo po awa na réception a VIP. Donc soki na koti, ezaka lokola na France, na Bela, lokola na États-Unis, donc world. Okotambola, faut recevoir peu mai. Ok. Mai. Merci. Venez. Ok. Voilà. Donc je vais enlever mes babouches, hein, Oui. à partir d'ici. Changez ici, non, mettez ici à Quand côté. vous arrivez, vous mettez, vous changez la paire, vous me mettez le sac. Je dis. Hey. Est-ce que vous surtout wana te? Ah, lokola na poto, hein? Ah, vraiment. Hey. Pardon. Voilà. On tourne. Eh, yaya. Oh, ni tobandi non. Mousse nettoyante. Ok. Pour les yeux uniquement? Oui, on nettoie les yeux parce que vous êtes promené, souvent il y a de la poussière. Il y a ma casse. Et tout. On commence d'abord par nettoyer les cils. Ok. Pour des séances privées, ça se passe comment? Pour les séances privées, ici sur place ou à domicile? Et ici à domicile, pour les réservations? Bon, pour les réservations, nous avons notre numéro. On nous contacte sur notre numéro et on prend rendez-vous. Soit si vous venez sur place aussi, on peut directement vous prendre pour faire la pose au cas où vous ne trouvez pas des clientes. Ok. Pour le dimanche, le soir, ça se passe comment? Après 2 heures de service? À partir de 19h juste, le prix double. Donc la pose mixte, par exemple, c'est une pose que nous faisons à 35 $. À partir de 19h juste, le prix double. Donc 35 fois 2. La pose que nous faisons à 40 $, à partir de 19h juste, ça double. Donc 40 $ fois 2. C'est comme ça que ça se passe. Eza kaka na immeuble Empire, hein? En 24, hein? Place tozali. Oui. Pour les précisions sur l'adresse. Oui, nous sommes dans l'immeuble Empire sur 24 novembre, au premier étage, au shop 33. Ok, dans le local 33. Oui. Premier niveau. Immeuble Empire. Boso moto atie bwako ya mpo réparer wana ofuta. Bien sûr, on va faire le remplissage. Et le remplissage, c'est payant. On paye 15 $ pour le remplissage. Moto mosusu mpe akoki otya cils boye, alembi na yango, ayeba longola ye. Nous faisons aussi la dépose à 10 $. Ok. Pour enlever. Oui. Ça peut faire combien de semaines? Le cil tient pendant un mois. Mais après 14 jours, vous devez revenir pour une retouche. Ok, merci. Biso toza epa Kesha Lash, c'est ça, hein? Ouais. Kesha Lash, voilà. Annonce na biso lelo ezaka ya kokanga miso boye. Yango nazoloba awa na baleki na nga, bandeko na nga, soki Nzambe apesi yo miso, kumisa ye. So toza awa, azosala bacils na nga ya très bonne qualité. Awa toza na immeuble Empire, na premier niveau kaka. Soki mama Kapache, namonaki mpasi olalaki wana, baoso bacils ndeti na États-Unis te, eyaka na Kinshasa. Awa na Kinshasa mo na immeuble Empire, local 32, c'est ça? Ouais. 33. 33. Ok, local 33. Baoyo nyonso bayebi salon parisienne air, ezaka en face. Merci na bandeko kotala nga awa na Kapache TV. En tout cas, eza place ya ndeko na biso mwasi, asali établissement na ye ya kitoko mpona koyambeli yo biso bamama. Bacils ezala mwa mikuse nde na kala, mindele banda kosa biso, bango bazala nango kaka ya milai. Totimbelaki basala mpe barajout. Aya eza pene oyoka obika depuis obanda oyoka miso mpasi te. Place mosusu babandi yo kaka boye, mama e miso pilipili. Place mosusu batiaka super glue, colle ya suki, or que eza interdit. Neti ngai nayoka deya bamisu mpasi, donc nakopesa misu na nga n'importe comment te. Yango na ye na awa na Kesha Lash, basala nga monzele ya kitoko nde omonaka design. Place tozali na mall, mais na baprix moko, bafaux prix. So mpo olingi osala réservation na yo awa, osala réservation na yo kitoko. Bagrande dame, biso classe sociale nyonso tozalaka te, oyo te, oyo te. Biso en tout cas awa tokipaka te. Eza petite sœur na nga, asali établissement na ye ya kitoko, tozotia ye maboko. Voilà. Yango nabi Nzambe so apesi yo misu, kumisa ye ya. Parce que quand nde nakangi misu boye, esala combien de temps? 45 minutes ya kokanga misu. Eh! So olali te, mais ya oza nzoto boye, oza ya kotelema boye sans pongi, mais bakangisi yo misu. Ya punition, hein? Nzambe so apesi yo misu, ozali kotala, kumisa ye. C'est pas facile. Et yango nga nazala déjà so naa na un franc nanga. Eh, Arsène, faut kende mpe na centre d'handicapé. Mama Warzeni Nokoto asalaka ba action kuna. Biso mpe faut toke etika sucre pa ba aveugle. Très important. Olingaka place ya kopesa hormone ya kosunga. Centre d'handicapé ya Huilerie eza wana. Ba aveugle ya mikie, ya bakola, ya ba mama, ya ba papa, mais surtout ya primaire. Ah te, vraiment. Aveugle ya primaire, ya mukie. Mwana moko ya 5 ans mais aza aveugle. Jésus asunga. Tokende kopesa nde bato ya bongo. Très important. Nga naza wana Keshalas. En tout cas, exclusivité, Maman Kapash. Azo s'embellir. Voilà. Batiaka mpe ba micro shading, soki shading, soki nini. Brown lift. Ah, bino micro lift. Brown lift. Brown lift. Hey! Donc, eza kaka koteinte ba sourcils. Ok, yango eza kaka koteinte, hein? Oui, po esalaka kaka un mois. Ok. Mabongisa mpe crayon na yo, apa atia yango coloration. Oui, mais esalaka un mois. Ok. Donc après un mois, il s'efface. Ok. Mwasi mibongisa, mwasi monzele, mwasi soin. Ko yango nde clé. Eza te onela mona oyo ba femme légitime na ba femme. Awa ekipaka te mwasi kaka en général faut za kaka propre. Et surtout kutu ba maman légitime. Faut ozala kaka propre. Faut ozala kaka bien. C'est très important. Merci na bana Lemba nyonso. Bana Lemba nyonso ba se mobiliser mpona tonton na biso wana akufaki. Raphaël, voilà. Bana Lemba en tout cas te. Lemba na motema. Lemba na motema. Bongo nde fo ezalaka. Moninga azwi pasi, bosangani, bosali action. Bongo nde. Bato mabe bakozala jamais impuni. Non. Il faut kotelemaka mpona makambo ya bongo. Eza makambo ya mabe. Congo ezalaki bongo te. Congo tobomanaka te. Ba makambo ezalaki te. Ezo s'empirer, ezo s'aggraver. Il faut kosukisa yango déjà, kokata hémorragie. Eza kitoko te. Bon, papa Arsène, deuxième mi-temps. En tout cas, Kesha lâche, voilà. Tokomi na suka, boye omoni basali nga style kitoko. Place mosusu boye na ofungola miso te. Na nga nazala mpenza na mwa miso yango esalaka nga mwa genre ba lampe, ba ampoule, ba lumière. Mais awa na ndenge abandi e bon niveau nalali kitoko, asilisi nga kutu ezala ya nga moko ederangeaka nga un moko na se, mais donc esalanga ata tui te. Donc omonake biloko nyonso eza importe, eloko moko eza a te oyo ebebiso misu. Oyo olataka lunette, nga alata lunette mpo milo aolata lunette Mathieu Style. Bamisusu mpe balingaka aza na babengaka yango nini totyaka na miso wana, quoi, lentille, mais aa na style ozala l'aise ke oyo ezalaka batie cole. Olata lentille eza mabe makasi mpona miso. Miso faut koprotéger yango. Miso faut taka nakangi miso a 45 ou 30 minutes, mais nakoki te. Dieu est bon. En tout cas, Dieu est bon. Mpo tokubisa Nzambe na biso, mpo so tolala tolamuka. Nde boye namoni bato nyonso baza na nga, namoni, en tout cas je suis à l'aise. Awa mpenza clinique de beauté Kesha Lash, en tout cas sans imperfection. Oyoka kuna te maogangaka nde basala mosusu ezalaka kuna bazoloba kuna bazosala. Non, ici la classe, c'est la différence. Boya na immeuble Empire, na premier niveau. Obika mama outi Poto, outi États-Unis, basili na oyo elongwe nde ezalaka na esalaka sito, esalaka bien te. Il faut ezalaka kaka intact. Moni ngai naza un monde naturel bongo na misapi na ngai, na maboko na ngai, naza très à l'aise. En tout cas awa mpenza oyo te eza donc effet naturel lokola ya nga moko. Boni mpe kobenga nga mingi, bobenga mpo boréserver awa, o dimanche, o samedi, o à domicile. Baotindelo mpenza moto aye asali yo bacils à domicile. Bandeko na nga ya Congolais, ya Brazzaville, ya États-Unis, ya partout, clinique de beauté na biso eza na immeuble Empire, na premier niveau. Okoti kaka wana, local 33, si nakangi so okoti kaka. Promotion mpo ezali, promotion ezali eyebanda partir ya lundi. Voilà, bofungolaka de 9 heures, hein? Ok, totya prix te, baya oyo bango awa. Toboyi bobanda kocomparer, tolongola baplace nyonso ya prix, boya oyeba yango awa. Tolingaka bongo te mpo toyebi okonele Congo. Toboyi o kuna batiaka te prix. Oye sur place to obengi na numero oyo tokotya wana. Totya numero ya institut awa, totya yango. Obengi mama Kapashi, bosalaki esili kitoko awa. Omoni kaka bana Poto na bana Kini bolingaka classe, bolingaka place moko koti ata moto aniongo omona ti o motu moko boye alanda o jenda mo okimaka boala te. Yaya awa na clinique na biso Keshak, omona motu oyi okoti na yo na immeuble Empire, na premier niveau, local 33. Okoti kaka wana, omona yango kaka clinique Keshak, omona yango eza ya obunga te. So otuni ka bagarde na biso ya se, baolakisa. Bomoni nde na ape ya bien esui na nga Arsène Bongoma. En tout cas madame Grâce, osali biso bien mpo depuis na koti ya malili sola parfait, donc bonne odeur. Ofandi ba donc yaka yo oyo na camarade na yo, toza ba triple lit awa. Eza te ke o place moko towumela, toyebi biso nyonso tolingaka kowelela awa. So ozowelela, eza 4 place, baosala o bien kitoko. Oyo akoti avandi, boya na bamacopine oyo mama Kapash oloba ete lelo asali te mpo basalanga basila kitoko oyo naoki esalango mpe pi place mosusu. Boya ebele, nabeti te, tozongisa bolingo, tozongisa bolingo. Arsène, bisaka kuna combien de minutes? Réalisateur, mpona yeba ndeni ya okata 20 minutes na nga. Tozongisa bolingo, tozongisa bolingo. Biso bacongolais kobomana, kolandalanda motu mpo na telefone et puis port d'arme. Ata tolobaki ekoma mpo ekoma, esalama nango te mpo baoyo deya botikela bango bamoko moko na banzela. Mwa soda na munduki na moto, soda munduki na taxi, soda eza mpe barisque. Bapapa na biso, bolandela likambo bajeune bazosila, bozotala. Non, namoni service ya propreté ya bakundi na biso na leka elobi, malgré ke misala esalama na moi, embouteillage eza makasi na nzela ya Ntangu. Mais en tout cas bravo, bravo, bravo. Na profite na occasion mpo napesa mpena bravo na oyo mpena Kongo ekobonga nde tokomomona yango. Kongo ekobonga nde tokomomona yango, mais ebongela biso na sécurité, s'il vous plaît. Kongo ebongela biso na sécurité. Voilà, awa lokola eza émission ya oyo tosalaka te, eza yango kaka spécial clinique na biso Kesha Clash. Nayaki osala style na nga, naboyi nakoma modération awa epa bato to se retrouver na plateau. Mais awa nabengi bino, donc obike na tia style, natiaka oyo baobamba boye, balongolaka mbala moko. Mais ya boye na olala nango, na olamuka nango mpe elongwa te pendant un mois. Natia kala mpo pilipili oyo esalaka nga. Mais awa namoni naza mpena à l'aise, tranquille. Je vous invite, les dames de très bonne qualité. Boyika mama Kapashi so alobi na prix très abordable. Okoki otika no mpe mbongo no jour ya fête, oyeka basali yo. Oko ye otiki yo te, mama ngai na oyaka ese bazwaka wi, tobombela mbongo na yo. Jour J oye kaka oreserve déjà, yango babengaka réservation. Voilà, otiki ata ndambu, ntango oyo osilisi, tosali yo, toza bongo, topesa kaka facture. Oyo naloba ete que vive le Congo, vive les Congolaises, que Dieu soit avec nous et bisous. Kobosana te, so obengi numéro wana, ozwi yango te, obengi numéro na Mama Kapache. Tokutani prochainement. Kapache TV. Kapache TV.